de l'heure au besoin Mbaba c'est on a bisou na kati ya tindika tindika télévision fidèle internaute merci pour la fidélité pour l'accès toujours ya ko s'abonner ya ko la brancher na kati ya tindika tindika télévision bon continuer ko s'abonner ya ko partager ya ko za toujours brancher comme d'habitude fidèle internaute le tozali na mona mboka ouais mi benga ka mingi mingi na kombo ya mona 12 ans na kombo ya pasteur à lui ya Idepes tozali na to meka ko sala mo banalise o ezali vraiment ya ba question o ezali ya ba actualité politique ya mboka na biso plutôt en passant la zanga ça toujours pesa ba mboka té na ba boss na nga o basali ba kolo chaîne atindi kati singa la kombo ya papi Kelina Rifan Kisombe na bossa nte mon vieux Luka Lucas ta Jésus na kati à Londres na bossa nte mama Jenny Nda ya Kayembe balobi yende yende makamu mama Jenny Nda ya Kayembe futur député la 2023 donc na bossa nte bande onoso bolinga nga directement on pesa mboka na invité na nga yi mboka mon mboka pasteur mboka mama Sephora ça on une papa non te za mala mama comme nous c'est tambola bien quand on moni et loko ezalaki ko sala mo mbutu mbutu to moni en fait si ko sala ma remise reprise et si ko sala ma ngambu ya seni intervention no ezalani parce que to moni ba tebele ba boya ki kalimate azali mo luba boye boye mais to moni en fait remise reprise et salami intervention no ezani intervention est normal et ça bien koyoka kombo kadima eliko lobate ka tan yoki kombo kadima c'est azaka mulu mais obosani ke kadima za congolais intervention dans les aïboui. Oyo ezali période, soit moment ya président Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Yami balé ezali moment ya UDPS. Nazolo ba très bien ezali. Mbula ya UDPS ko zo pouvoir 37 ans d'élite. Toye baki bamata baki takadima akozala wana nouveau président ya CENI. Kadima ba nomé yete, kadima ba voté ye. Yango moni makambunyo sur kadima biso to zalaki à l'aise. Et puis to sepela ina kadima puisque awuti na Kimbangis. Azali mutu ya papa Simon Kiangani. Tobo yaki kozonga na buumbu ya kala. Ya basango ubye ba mope. Katolika ya kanisi to zana a periodo baza ubeta bakoko ba fimbu. Na buumbu ayibite mboke se developa ki ayibite makambo se changer na nazo ibso na minute opo yebage tala sangu liboso za ko lia tala ka bakata komnyo ye moko ya munene mais azo pesa bandimi ka komnyo amike chiko to yeko comprendre o za église te marqué combo église mais ba individu wana misatu nde bazo fingi chiko yo catholique na minute oyo bango batiki côté ya batu ko lesa batu komnyo ale ba côté na politique Ambongo na shole na utembi. Et puis, bayebi bien que bambula nyonso katolike kaka, katolike kaka. Mais batu bazo découvrir ma solo ndenge zo kende, puisque batu pe batangi trop. Liboso so landi, bamupe, azalake ya kosambela, ache batu mukongo atali na mire, alobi domini vwa biskou, tozo yo katenzo, kazo bondela bakoko na yepa na bango. Bakeyi na simchere bapakuli biso, Butulu ya mwindu balobi zalaka mwindu libela na libela. Mais sikoyo nani akenda kasuba pokula ye butulu wana. Mais tomoni pe garder la mboka balobi azo se sentir en sécurité que la bati ya capitale de la. Nani alelite? Nani alelite? So ah. Azo se menacé. Azo menacé na ba congolais puisque ali ko pesa ba congolais ki miete. Le loi divisé et catholique. So ki oyoki ke likamu ya seni e yindi makase nani? Tête ou bien leader ezali ya mbongo. Yango zomo na zola la te ezabiso ide peso ebisaka bangu boy Fati achaka maloba na makambo ya senite ide peso peto chaka maloba te bazwa makambo na ba pesa ba eglise de reveil nyonso bosa la makambo na bo pesa biso president seni biso tsa kuna te yo yoka kama to ide pesa za kuna kadi mazamu to ide pesa ezabango na bango nde ba iko comprendre que eglise catholique za eglise hein bazane ba politique bazala ka politique na minute oyo bakeko ebisa papa ozoka ndenge zo tambula me fachina na komi pa papa te e komi ko tambula ke fachi wa ikwela papa lusanzu bwana bakwata mbongo na minute oyo ambongo zo lenga bako suspendre bango puisque ba panzi catholique na RDC yeba ke RDC ezali e pays oyo penza ba catholique bazala ebele bakoza la 80% mais na minute oyo batika 10% a cause ya mbongo c'est-à-dire na minute oyo bako kangama bako suspendre nanu bango bambongo wana au monaki shole mwana na yabo tiko sala mariage le lo shola bota mapase yo yebaki te me yoka makambo ndenge bazo découvrir na ba congolais baza ba congolais ya kalate ya lelo ozo comprendre ya lelo ya mubutu ya 32 ans te o eza congo
mutu alingeza la kimiaza la na liberté alia sepela puisque tuzana richesse nonso mais ambongo ya ya lobité bana bakotanga gratitude iko simba te esimbi o comprendre o kadi magobi mate poza muluba Félix muluba mais Félix za muluba papa maman asa congolais 100% oyo bazoluka azonga wana to yebe kolo na bango te lelo Moïse yeko yebana ke Moïse za congolais te mais tuzulu bana bilili mikolo nyo soki tuzo kosa mbele Moïse asa tindi batu bakangi biso mais pourquoi abarisha kate balo bakate pourquoi mais tuzulu babazo landa biso ba uti kotino mukotuna Moïse maman na yo ay kolo nini o maman na ngaba kenda kunda ina zambi te na tuni yeko la maman na yo est ce kalobaka Moïse motema be yake yo bala rwandaise ambongo tolobi boy bazo suspendre ye muto akoleka leta na makasha azate muto pa akoleka peuple congolais na makasha azate tala ye wana komiko tonga université est ce que ya kina mbongo na swendo awa komiko tonga akuti mabele wana ya ye ye muto atele mino kadima te kadima te me kadima abimi na election ba voter ye vous comprenez 8 6 ba voter kadima kadima za nometa siko bazo boy pa za muluba me yo balobika la kufina la muga wana kala na la muga ke ulukani kala da zamu lubate siko kala la boye ide pesa baluba ne balubaka ake de kota na fayul ba yo to fundi bato ide pesa babomi kala yo somo ni mulubake ndo kupoma muluba kala ba kote li kala la kuna na changu babomie ale yeo lukula balinga babo makadi o bato ide pesa babomi kala ozomo yango to zoe bisambongo ba matabaki tana minito omoni balembite balembi makambo ikolo yo ginde balobi obozo kasi ba ikolo na bino botikila biso ba batiman na biso c'est à dire balembi na minito toze la bango les 6 na okoma kuna na toke na naibisa yo kadima asali deja apreté serment na ye na cour constitutionnelle ndenga asali tu makambu to esesa ah makambu esesa bache poudre batu basepele sili makambu ya malumalu ya ngoimulu ishi ya corne na ngokutu basali batu basali nani corne na ngana kadima batu babeti mabogo tala facha na makambu ya kitogo ya komona de présent en vie na RDC komona mtu nyo sto akomiko sala remise zwa papier na yo pesa yanga masaa sezo le latin batu bao sepela eloko ezo sala mwana na kongo na minute nani mtu asese bloko wana se fati beto kadi mabimi avandi tozoke na election yo kasiko response akadi kadi malobi toke na makamisa tumbalamoko toke na identification recensement na election balamoko yango ngo isa lolo eko sala mabien kitoka kadi masaa espere na makambu wana kadi mapea lobi boy na lingite uboti na ba sosio boy na boy na kusala ndemu sala pona sunga peuple congolais nani au na pouvoir afachi oke ndo corrompre corrompre nani et puis na pouvoir afachi ba tebele ba zaba bolo ye bien oko yiba ta sikombo ngozo wapi oke ndo corrompre puisque ko corrompre ba kadi mawana so li corrompre il faut ba million et puis akozo ngote puisque za monda ya simo kyangani akolia mabuje la te ye bi mabuje la akolia yangote ba corrompre ndeni mbongo ba kuzwa biso to souffrira nani akozwa mbongo ake ndo corrompre c'est à dire makambo ya corruption na nzela ya fati beton ezate wana ambongo na minute oyi ba ku suspendre bango na ki cardinal wana omoni na Brazzaville na ebisa shiko na Brazzaville babo maka cardinal tile lo cardinal azakate mais ambongo alo ba kaza menacer de mort pa ba taide peste bite bino ba taide peste omene za ba taide peste za ba peuple congolais nde bazo menase bato ide pesite tangila mto ide pesa tala oyo nani oya ibagi mbongo abukanga lonzo alobagi bato ide pesa bagenda ko menase ko panza nako tamba tudi preva pesa yango puisque parti ide pesa zali parti mas parti ya munene ya monde makamunoso ide pesa oui to kondi manyoso puisque tuzana pouvoir bango pe tamba zana pouvoir tuzako tanga bango na minito ataba menase biso ataba fingi fache ngai na ndima puisque fachi tozana pouvoir yango yoki azame na sene bato ide pesa alex bato ide pesa tami bale misatu o ya muni bake ko menase bala ta batriko ya fachi o bato ide pesa o bato ide ba ko suka ti bazo kima na lobi mosengo azala ko kamba 5 pays afrique le seul cardinal me ambo mazo sala ngo po ayebi musalate ozomo ayebi musalata ayeli na lukoso ambongo tellement mbongo alinga mbongo azambongo na ibiso na braza cardinal azate yepe facha ko retirer signature to komone sika ko suka mwa mboka te suka mona pe ba basili ko sangana na Moïse Katumbi to moni Martin Fayulu ba sangani ba onyoso poke ba ya ko bundisa tata ekolo to yebite soki to suka na wapi mais to moni pe de l'autre côté basili ko loba ete muto ko diriger ko zala COB le sénateur du Joseph Kabila intervention na yo zala bana bazongi na ndako mama bana bazongi bana ba babimaki bazongi pa papa Kabila ezali kamu ya pasite yo komona ngoma be bazonge pa ya Kabila tantu za kolobake
ambongo ba fayulu bazaba ta kabila bino bazako boy bakendaki na muzito na kinga kati kabila ibisi ba olive lembe bazonga melelo bazongi kuna nini eleki kuna papa mama Sephora o tozana tindika tindika oyo kaka ya matindika ve eh yangoyo o mwana duza alo baga yangoyo mama kati ndumbi bambote belena Canada na lobi boye fayulu ake komichesko na moto ya lifelo oyo mutwazika kakufa kateme azomo na ndenga zozika malo baba yebisi epolele ya kobomba te ya kobata mate ya liku kumate on ne peut pas nous intimider shadari ayebisi fayulu ndenge bozo ya tosangani po basi basale renyo basangani deja na ba Moïse mais ayebisi bango polele ke ndenge boye boye leader le Saint Joseph Kabila kanama siko fayulu kuna kozala nani point de interrogation kuna leader Yeme inani comme na babenga ka autorité morale Joseph Kabila nde leader siko fayulu kozala leader ou place nini na minute oyo bake basangani deja basale renyo bango nyonso ba Moïse ba obemi nako bazai bele basangani wana basai renyo na bango babundi sasiko mukunzi ya école mais Kabila yebisi bango na batu na ye leader eza Kabila siko fayulu yozo linga oza la président siko kuna uko bima nani yango batu fayulu ebele ba komi ko finga balobi o tata abimizo ba yebi musala li susute c'est à dire asuki politique basala kango na batu ozangi mbongo me ozana batu politique basala kango na mbongo me fayulu na makamu nyonso mibalwane ezate fayulu ana mbongo te fayulu azana batu te siko musala ko sala ndeni nete Félix Tshilombo Tshisekedi d'Antoine azaki na mbongo te me azana batu vous comprendre batu nde basali Félix batu nde ba voter Félix abimi président me fayulu mbongo mbongo te batu te siko politique ko sala ndeni nani azoya pona kupakula ye bututu bieni Moïse aya kutana na chef de l'état atinda na mukanda tu rwa liboso tozoya mokonzi ya boy shola mbongo basenga ko dance mokonzi ya boy balanda mokonzi na itazini holandango mokonzi ya boy lelo Moïse auti kotinda mukanda na ba soso holandango ya preza boy ya kadima sikwa zo senga yo kutana na preza na kalite ni Moïse anguna kongwa za nani kolungwa na inyo sagre lo bielo kota aza kutu bebe ya macho meso kia lungwa na inyo sagre apezete na minito e Moïse zero apezete sir septan debite bakimi ye deja to yambaki batutu yoko obengi nga na lala kiti omwena na pongi na misu dan obengi nga na yena mwone uya minga mabe na usana ni toko suwa na tiki yo ndenge moko na mwe na papa benga kibangu boya me so kio ye malamu toko solole tanka mera yaki mabe lelo aza wapi bazaba ndenge moko Moïse azo peze na kongote. Moïse azo ko peze nde na ekipe ya Mazembe. Bafana ya Mazembe bazo betela ye maboko. Moïse azalaki na susi ya kokota politique te. Bakotse politique na Kabila na makasi po ayiba ba minere Moïse azala gouverneur atika lidusuwa na polele Kabila bi mana ba minere. Nde Moïse akoma ki gouverneur. Me Moïse na kalite politique azate. Azate a peze te. Si 70 député bakimi ye 40 lobi bakimi lobi kuna bakima ki 10 butu bakimi 5 te akotika la yemo kuna mwasi na ye rwandaise wana mwana mbwa de suko ka pe marche na ngambo ya lamuka ezali prévu pour le 6 intervention no ezali pour na marche intervention na moni mikolo ba marche la muka zoti ka tante na ba marche ide peste vite bolali eza marche te Sephora ya marche te bazolu kabiso to silika o comprendre tant to ko silika batu bakofyo yo oh pouvoir ya Félix ya bomi batu. Tale na nubanda ya bandi. Marche o batobolaka ba pine. Marche bachenga misapi. Marche soki nini. Marche awa. Siko ya zo senga marche le 6. Tangu siko pepla kotomboka. To bomi bango o. Kwa yiko bima pepla kongolete yiko bima o. Batu ayide pese ba bomi batu. Vous comprenez? Nde loko bazolo. Marche bazolo ka yakadi ma yasede. Kadi ma deja si avandi na mesa musale se bandi. Oko sala marche kadi ba demissione. Ubie obo maye. Omoni batu nde bazangi loko ko sala. Biso to bunda batu na pouvoir. Me bazo sala to zo bunda. To yebaki. Ti to zwi. Me yo zo bunda. Ozali na masidini. Ubie objectif nini yo ko zwi la pouvoir na mboko. Un village natal na epino to bango nyonso. Ezala ya fayulu ezi ya Moïse to yebiba village na bangote. Bako pesa bango pouvoir na kalite nini. Yami balende nge Moïse ozo mona wana. Lobaki angolobi na emission moko boy.
Batutu Congo basi ba yibike Moïse c'était motema mabe. Moïse abomi vite abomi imana abomi mazembe nani sanga balenda abomi lopopo abimi ekipo yutuko bimao. Renaissance. Mutu yande wana tambo ko pesa yebokonzi. C'est-à-dire batutu ba na Congo ateki nyoso bino nyoso bokimi. Bokufi. Moïse akozwa bokonzi na mbokozi. Tinde nga kota na mabele. Komaga makamu nazo biso chaque jour. Fayulu memema bakozwa bokonzi te. Puisque na minute omoni mukonzi mboke sika uti. Auti ya simba bilamba ya Yesu. Oya kufa na nguna nzoto. Oye comprendre? Akoti na lubwebwe. Yoka. Eske sika Yesu azali. Eske kisu bie. Eske boule. Ya boule. Ya boule. Nani aleka? Fayulu ako komana? Moïse ako komana? Obama aleka. Obama. Oui. Obama nani mususu. Tangi Obama za preza ya nini? Ya Etats-Unis d'Amérique. Tanga baza kombien? Na Afrique kombien? Na Europe kombien? Moko. Ya misa se fachibeto. Yo mwenye uke nuko simba bilamba ya mwana ya nzambe Yesu ezapete. Yo zumu na ngu blake o tia lukula maseke tosa la bate ya trago. Eloko batia ba komando Israelye baza wana na minduki ya minene bazo batele. Yo ukoma kuna ndengini. E kwi so zana bakishi kuna ukoteka la ndenge facha kota kia simbi bilamba wana so zana kisi mbila. Tika liwana. Me abimi. Tangu abimi bo Jezu atutie mutu. Chisekedi. Umela. Timu kolonga Yesu na kosala nini? Na kuhia. Pasolo lina yeti. Siko yu faruru wako ya kuso puvara ngu kuzuhila wana. Kuzuhila wana. Tala. Totika ba black. Totika ba je. Tangu tutele makana biloko bala nagabiso partu. Tobundi mwana mama 37 ans. Siko tozui puvara. Siko Felix asala ka 5 ans oyo. Yo uti soki wapi oyo. Natikilo pouvoir. Mama, bote ya ba jewa nati. Mekolo ba matata ekolo ba voyage au salama minga lor ke peple bazo continue kukufa. To evite redefendre peple kongole. Balele bazo kitele kukufa. Ba peple ba bita bazali kukontinue kukufa. To evite. Wapi? Na oye. Omoni makamu na bino. Na este ge rezali. A redefendre ba mwa apre mandat onde yeni mwa. Na este ge rezali. Na este ge rezali. Mais tout la. E rossi la te se prolonger. Ezo batisama timu kolo yezo akoya. Timu kolo Yesu wako ya. Nyonsu timu kolo Yesu wako ya. Eta de siye zozo mwana wana. Eza wane kolungwa te. Tuna nga pona nini. Yo zana mituna teme. Mituna eza ya yo. Eya biyano ya ngami. Siko ngana zo tuna yo. Oyebi bazo wele balu ngule. Eta de siye zozo mwana nini. Manyolo yko tili bango. Oyebi manyolo. Manyolo ni. Oyebi manyolo te. Chuma. Oye baza ako teka ba minere. Na bateni. Mwa yiba teka lisusu. Ezate. Na kozo eto tambuli yo na vile. Chasana la kisho. Pli de 20 parcele telemi. Ane cheve. Mbongo mwa yekota, ezate. Siko madusu wana bazako yiba. Eta de sheze salini. Ekangi, oyoka ki lubo yanka shama. Yango bazape kubilo vano vayo. Omu luba te, lubo yanka shama. Azamu bali ya. General wana azamu bali. Akangit, baye bele mbala moko bu. Bakwena libulu wakangi bangu nyosu. Makelele sili. Kakamena minita wa senga kako senga. Tolingi toko kusayemwa. Azo senga. Oye bozako luba mutu ya makashu wana. Kakamena wa senga batika basoda wana. Ape tulubi bafana nanu tuye baba yae kusala nini. Siko eta de seze kusila ndai nini. Moïse kotoyu, jiset kamyo ya minere linga ikimu. Yo linga bilo wande wana. Kotoyu bana bazani ba diploma, basali ba film video kuna ya mabe. O kabila zonga, pisika bazani kuzo ba diploma ya ufele. Mefacha chema kamunyosu na nzela. Yo lubi o kadima, kusala musala te. Kadima zo sala musala, akeko kufanda nankamba. Avandi boy, anyatima kolona ena lisi ba ya mayu wana. Amoni simo kimbangwa bimi mobimba na ye apambuli papa simo kianga ni azuye lamba na banguna mabele wana bwakile na kadi mafungula muloko bu ba melishe mbuma mabele mwana Kongo nazo bisote oyoka kite ba sala ki atanta barate na zela ngam c'est à dire mosolo nazo bisu za verite ko mona neti na sala batingana za sala te yatre nazo biso makam basali e babo maye barate na minute oto za na Felix awasala ba voyage ndenga ligi Asa libre, présent union sacré, il y a union africaine, il y a SADC, il y a RDC. Tala, Colombien, ça m'a commencé. Ministre, la bise au mot, vous voyez, il n'a qu'au quitter, au quai, il y a VC, à qu'au quitter. Ministre, pam, mais facha Zalina, Congo, Mobimba, na Afrique, na SADC, mais moutou est au sale. Si vous moutou, n'y a pas de salle. Na minitoyo, mboke, tigal facha, komate, et Zalika Chine. Poye bake, batoutou balélié, Chine koutou bazo bonde la yakende. Mobutu na denga kei. Arabie Saoudite akomata. Na Israel sika facha koti wana kota te. Yo ndi mifo yulu wako kota na lubwebu wana. Ake nubwane bilambaya Jezui. Papa, tuza la batu te.
Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, est un stand où l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, où il est à Londres, et ça lui cause la fierté à la communauté Nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes, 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 c'est créé un ten store et Sali Kakamoko, le sérieux, à qui le service qui est en train de avec ma produit, où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Où il y a ma bombe à mi Eden Store. Oh yes! Mon climat bimbe yébam! Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a seulement produits originaux. Et yes, les alipes berceaux, il y a produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. C'est créé à Solon
Oya poso ya mama moi c'est qui toko. Poso ya moi so penza bazali kolula. Poso ya moi so mobala kota la ya lembate. Poso so kotamboli masanga sima. Eh oui. Yango ne va produire zo te kama na kati Eden Store. Là va produire alimentaire. Oya Eden Store. Yango de secret ya cuisine ya mama congolaise. Eh oui. Nyonso ko se pensa mobali na yo ezali. Pondu matembele ngai ngai ndole fumbwa ndunda bilembwe oyo nyonso penza oyo kobonga mpona cuisine na yo ezali. Oh yes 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 olingi mobali na yo asepela na yo lipela na libela olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes olingi mobali na sisa biloko nyonso otielaka ye na mesa secret ezali kaka moko Eden Store.